Émission Conseil aux femmes et Longona Moussal Nabino, Bishop Ida Leonardo, vraiment Naligi ya Monanioso, Tozo Xama Lokume Pai Nazambe, Nzambo Asali Biso sous grâce, ya Kozala Nakat na émission Toli Po na Basi, Tozo Sabira. Parce que il y a des gens ceux qui ont ça, ils apprennent à beaucoup dans sa péouana, tous en abon, ils apprennent ailleurs. Donc, Asa vraiment, il y a bongi dans le coup, ils ont mérité nyoso. Pour la bombe, on va se comprendre que ça m'aide à bongi. Vraiment, sans plus tarder, dans un souhaitant, ils se sont bienvenus dans cette émission d'Angaï. Conseil aux femmes, Toli pour la Bassi, Bassi au Balingara Toli, Bassi au Balinga. Parce qu'on a besoin de changement et comme on a quatre d'abord et d'abord, parce qu'on a des catholiques. Il y a un toni dans le bâtiment où nous sommes. Conseil et ça a acheté, conseil et ça a limité. Conseil, bah yo kakayango, pe okoka na osungama na quatre d'abord et d'abord. Il y a dans un même thème, on a continué pour le béla sur les 40 principes qu'une femme doit pratiquer pour vivre longtemps et être heureuse dans son foyer. 40 principes au mois-ci et Seigneur a pratiqué pour akoka na ko umela tangole na katina bala nae pe azala moisi ya esengo. Ya solo tam oyo toza ko partager, toza ko kota, toza ko commenter, to ko liker, pe ceux qui n'ont pas s'abonner na katina chaîne sur YouTube vraiment dans ce senga yo okoka na ko s'inscrire chaîne la biso za Armée de la foi internationale TV et skanini okokuta ba vidéo ya ba émission et koyeba lisusu na ko pambola bongo na yo ya solo ndenge na lobi na zakaka na même thème oyo nazolobela sur les 40 principes ya na bien que koyoka eza malamu mais préoccupation na ngai to poser à côté na ngai eza que mukie oyo zoyoka
Molimo Santo asungayo okokana ko pratiquer yango. Même Bible ezoloba chaque azoba ne vous bornez pas seulement à écouter mais il faut pratiquer. Donc okoki kosuka bete na koyoka mais esengeli okoka na ko pratiquer. Oyo yo ozoyoka lokola maloba na Nzambe. Donc préoccupation nanga yango wana eza oyo zoyoka mukolo na mukolo oyo zoyoka na kati na ba émission oyo nazo présenter losambo na ezali molimo mosantu asuka yo pratiquer eloko oyo batu baeshuaka mbalebele eza po batu bazalaka en mesure ya ko pratiquer te oyo eza lokola toli bazoyoka toli mutu nyonso azwaka toli tamususu na ekole tamususu na famille tamususu na baninga par-ci par-là bamisiki ebele eza ya kozwa toli eza mpe na batoli ya malamu mais eloko ya pasi ezalaka mpo bato bakokopratike te yango préoccupation na nde ezali eza vraiment ke tokokanda kopratike parce que thème tozolobela eza 40 principes qu'il faut pratiquer baprincipe esengeli apratike soki alingi azala une femme heureuse soki alingi azala une femme oyo akowumela na kati na libala na ye esengeli apratike baprincipe oyo ya solo yaya ntango tozokota banda deja kopartage video ntina video ya émission oyo mosika yaya eza d'une façon ya koyeba soutenir nga na kati na mosala oyo eza koencourage nga na kati na mosala oyo ntango nazomona commentaire na yo ntango nazomona esika yo like ntango nazomona ke os'inscrire osabona na kati na chaîne na biso ya YouTube yaya eza lipamboli esiko ngana okokoma te bavideo oyo ekokoma mpe ekopambola mbongo ya mutu moko ekorestore ekosunga ye na kati na libala na ye abakisa un plus yaya yo mpe okozala récompensé de la part de l'Éternel mpo na kosala oyo ya kosala kotinda bavideo oyo nzambe na nga azala susu favorable na basi nyonso oyo bazodispose ntan na bango mpo na kolanda ngai napesi bino bashalom nalingi bino makasi vraiment bozala basi ya esengo mpe basi oyo bokowumela na kati na mabala na bino sans plus tarder nazokota na 20e principe oyo nabongisi na pokwa na lelo ezodépendre na lere oyo ozolanda ngai 20e principe na kati na émission na ngai nazoloba 20e principe ezali mwasi il faut oublier donc obosana mabe nyonso donc oublier complètement les fautes commises par ton mari kobosana complètement il faut kobosana complètement bafaute nyonso oyo mobali na yo asali to asala ndeko na ngai mwana na ngai ozoyoka ngai na pokwa na lelo nazolobaki une femme qui désire être heureuse dans son mariage elle doit oublier les fautes, les bêtises, le manquement, les torts causés par son mari. Yaya oyo nyonso mobali asala yo oyo nyonso papa akometa epai na yo yaya soki olingi ozala mwasi ya esengo ozala mwasi oyo okowumela na kati na libala na yo nazosenga epai na yo okoka na kobosana mabe nyonso oyo papa asala yo yaya eza te ke osoko olingi to olingi te non c'est obligatoire nazoba il faut kobosana olingi ozala mwasi ya esengo bosana mabe papa asala yo olingi ozala mwasi okowumela na kati na libala na yo ozala une femme heureuse yaya babétise oyo mobali na yo asala yo bosana yango complètement baerreur na ye bafaiblesse na ye
yaya bosana yango complètement. Parce que esengeli oyeba na kati na libala eza na ba situation mosusu eyaka papa planifie yango te. Eza na ba comportement mosusu ta mosusu mobali afishaka eza te ke akana yango to abongisa yango to tolobaka aplanifie yango mpo akoka na kosala bongo te. Yaya na kati na libala nga nalobaka ngo maintes fois ke mutu moko te akotaka l'intention ya komaltraite moninga. Ntango bato mibale balingani yaya ezala libala ya bapayen ezala libala ya bachrétien d'emblée mutu moko te envisageaka mpona kobanda komaltraite moninga te. Mwasi onde nazobala ye na onyokola ye, mwasi onde nazobala ye na olakisa ye te. Mwasi oyo mpenza baotia na ndako mobali aokana ye te. Eza makambo oyo ekoma na kati ya libala oyo toloba des situations inentendues, baproblème moko inentendu lokola mpe diable alingaka nde libala te azalaka rise nde omonaki akoko koenvoute mobali kotia ye bacomportement moko ya mabe afin ke akoka kaka tout simplement kodestabiliser foyer. Yango okokomona bamakambo oyo ezosurgir na kati na libala na yo yaya, il ne faut pas en faire un problème. On garde dans oboya obosana oboya kolimbisa te yaya. Il faut toujours fournir un effort pour koka na kobosana mabe nyonso oyo papa asali yo, enfin ke bokoka na kovivre na kimia bino mibale. Yaya soki oyebi kobosana te mabe oyo papa sala yo, soki oza mutu oyo motema na yo eza na difficulté, oza na facilité wana te ya kolimbisa mpe kobosana, ya kobosana makambo nyonso ya mabe oyo basala na kati ya libala yaya, eza pasi mpo ozala na kimia pembe na mobali wana. Eza pasi mpo ozala mwasi na esengo na kati na libala na yo. Eza pasi mpo omona mpe ke libala eza malamu parce que bapense na yo eza mabe, bapense na yo eza mabe. Chaque fois okanisa kaka mabe oyo basala yo, chaque fois okanisa kaka mabe oyo papa sala yo. Yango ekozala mo pasi mpo ozala na kimia na kati na libala na yo. Eloko nini maloba na Nzambe ezolobela biso na Philippiens 3:13. Yaya tokota tobanda kopartage déjà vidéo ezali pamboli, partage vidéo tina vidéo ekende mosika. Yaya commenter, liker, osabone na kati na canal na biso ya YouTube ekozala lipamboli okomi Armée de la foi internationale TV. Et si tu as dit okuta ba vidéo ebele oyo kopambola lisusu libala na yo, kopambola susu vie chrétienne na yo. Bible ezoloba nini na Philippiens 3:13? Bible ezoloba frère, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière, mais portant vers ce qui est en avant. Bible lobeli biso ndeko nakanisi te ke nasi na zwi, nazokanisa te ke nasi na zwi to nasi na longi, mais nazosala makasi, nazosala eloko moko kobosana oyo esi eleka oyo eza na nsima na ngai, nazotala siko oyo eza liboso na ngai. Ya maloba na Nzambe eza clair elobeli biso, je ne pense pas l'avoir saisi. Nazondima te, nandimi nazokanisa te ke nasi na simbi elonga na kati ya libala, nazokanisa te ke nasi na koki complètement na kati na libala, mais eloko
eloko moko nazosala makasi nabosana makambo eseleka nana komi nanga malamu te na libala nana komi nanga parfaite te nazobundabunda kaka nanu te peke bacomportement nanga sur 10 ekomi 10 sur 10 mobali nanga aza koadmire te mais nazosala makasi eloko mo nazosala nabosana makambo eseleka nabosana buzongo eseleka nabosana badeception eleka nabosana bahumiliation eleka misu na ngai ezotala liboso yaya maloba na nzambe ezokonseye biso tobosana totala lisusu te oyo eseleka tobosana oyo eseleka tika yango yaya lokola pase ezongaka nango lisusu te na okonseye oyo na kutu na lelo ça ne sert à rien ya koperdre temps na yo ya kotalaka makambo eseleka pase ekotikala jamais koya lisusu oyo eseleki oyo eseleka yaya ata kutu olobi obanda koraisonne yango du matin au soir yaya ekotikala jamais susu okotikala jamais su kovivre événement yango soki ezalaki déception mo ovivre yango su te soki ezalaki fidélité mo ovivre yango su te soki ezalaki eloko moko boye etroublaka motu na yo na kati ya libala yaya otikala omona yango lisusu te donc ça ne sert à rien ce qui est passé ne peut jamais revenir comme le passé ne reviendra plus oublie totalement. Oublie totalement ma sœur, oublie totalement ma fille. Ça ne sert à rien, yaya ofanda na motema moko ya lizita osekaka na yo salaka no bien mais eloko wana asala yo okoka kobosana yango te. Lelo tozoba eza obligatoire, il faut oublier le faute commise. Tout mal que le mari a commis à ton égard, yaya tu es obligé ya kobosana yango. Soki olinga mobali wana, soki oza mwana na nzambe, soki oza mwasi oyoka maloba na nzambe, yaya nazokonseille yo na pokwa na lelo obombaka mabe oyo basala yo te. Likambo oyo kozata mosusu papa sasenga pardon. Likambo papa sa ayebisa yo mpenza ndenge ezaleli asengi mpe pardon apparemment on asengi mpe ke olimbisa ye mais soki ka problème moko surgir yaya tu es la première ya kobanda pour rappeler de mauvaises choses qu'il avait commis à ton égard. Yaya c'est pas bien et ça comportement ya malamu te. C'est pas dit que problème nyonso oyo ekwenda na ndako oza obligé obanda korapele oyo eseleka non. Passé eseleka, ce qui est passé déjà passé. Le temps passé ekotikala jamais koya lisusu eseleki yokoma ata likambo mosusu mais okende kokundola likambo eseleka wana likambo wana lokola okanga yango lizita likambo wana lokola ederangeaka vi na yo makasi likambo wana lokola ehumiliaka yo makasi eliaka yo nzoto eyela yo même estomac yaya okoka kobosana yango te na pokwa na lelo nazosenga yo nazobondela omwana ngai peu importe grandeur ou bien situation ndenge elekaki je t'en supplie ma fille il faut oublier bosana nyonso Bible ezoloba nini na Proverbe 17 19 Bible lobi celui qui couvre une faute cherche l'amour et celui qui la rappelle dans ses discours divise les amis. Bible lobi
oyo azozipa mabe azoluka nde bolingo kasi oyo arapelaka yango na badiscours na ye ntango nyonso koloba bible obi adivisaka ya ntango yo ozorapele mabe nyonso oyo mobali na yo asala yo yaya kokanisa te ke ozotonga te or ke bolingo bible elobi oyo azocouvrir mabe azocouvrir faute oyo basala ye azoluka nde bolingo mais oyo azorapele yango wana ezaka maladi ya basi likambo kie va rapele yo likambo osalanga so nakanisi yango oyeyokanisaka mpo ya nini yo mpenza tokoseka na biso me so nakati liloba wana olobela yaya okanisa bonka mpo na nini noatianta kokanisa lisusu te bilobi oyo azokanisa azorapele azodivise ok ntango division ezokota entre yo na mobali na yo yaya bokolonga te bokozala na kimia te parce que bible elobi une maison divisée par elle-même elle ne peut jamais subsister ndako ekabwani na yango moko ekoki jamais kobika lisusu yaya ntango bino mibale boza na kati ya division yeba eke ekozala eloko moko ya malamu te ça ne sert à rien ya korapele bafaute oyo mobali na yo asala yo ntango yo ozorapele yango yeba eke ebanda kodimine bolingo na yo omona ata esengo mo ezaomata yo bolingo moko ya kosalela bolamu me une fois ke eloko wana eye ematisi yo bololo omona bolingo epa mobali ezosila ok soki bolingo ezosala défaut na kati na mariage ya okozala jamais en mesure ya kosalela mobali wana bolamu tu ne sauras jamais yaya quand le mal mabe ezomata na motema na yo yaya okokoka te kosalela mobali wana bolamu okoka te parce que eloko nini oyo epusaka basi basalela mibali bolamu eza bolingo parce que bolingo epesaka bolingo esungaka bolingo ezalaka na bolamu etonda na bolamu bacaractéristique ya bolingo sikoyo soki bolingo esali défaut à partir ya korapele bamabe nyonso asala yo yaya ntango ozosilisa bolingo so bolingo ezali te yaya nde omonaka ke okosalela mobali na yo bolamu te makambo nyonso komonaka mabe mpo ya nini motema eza yo ya kobeba lokwa motema nde eza ya kobeba okoka mpe osalela ebolamu te parce que eza na basi mosusu barapelaka mpe te mais agarde kaka un moko bona motema parce que na bamabala ka mutu aza na façon na ye catégorie ya basi mwasi na mwasi aza lolenge na ye mwasi mosusu aza rancunier soki afandisi na motema afanda oloba te mais ezalaki na motema eza bato mosusu basi mosusu arapelaka na ye te mais na agenda na ye akoma nyonso aza quelque part aya na kaye na ye moko boye ata nini notebook na ye akoma nyonso date oyo mobali akometaki na air na ne yaya mosusu kutu kaka na mutu na ye ezali na motema na ye ekokolongwa te yaya eza mabe c'est pas bien comportement ya bongo soki oza mutu oyo bombaka ye omoni likambo
yo wana mba kokie koma yaya tika kokoma parce que eza malamu te ndeba malamu kutu etikala na malongolobe lobi nde na français balobaka les paroles s'envolent mais les écrits restent au moins plus yo koma les écrits quand tu auras le temps il y a pour revoir yango et ben de pas revoir mais au moins jeter un coup d'œil moko boye là otangi kaka et bien sur côté donc ça ne sert à rien il y a cause na agenda moko boye okomaka mabe so papa a salio et ça malamu te ya tokota to partager vidéo to yoka ba conseil et ça malamu toli na libala eza likaba ajouté o expérience te yaya tobakisaka moko yango nde esungaka biso tosala makambo malamu na kati ya bamabala na biso. Proverbe 10:12 Bible ezoloba la haine excite la colère mais l'amour couvre toutes les fautes. Ya oko garder jamais dans na problème moko ke mobali na yo assez assimiler pas na yo asenga pardon mais otikali kala na motema makasi olinga kobosa na likambo wana te. Bible ezoloba haine excitaka colère plus okozala na haine contre mobali wana plus okolinga kobosana te makambo ya sala yo yaya ebando banzoka akanda. Mais Bible elobi bolingo couvre toutes les fautes. On n'a pas dit quelques fautes, mais la Bible dit toutes les fautes. Donc faute yango ezala ya munene, faute ezala ya mukie, faute ezala soki ekonda, faute ezala soki ebela soki kwashako soki ndenge nini yaya tu es obligé yako oublier yango. Bible elobi haine excitaka colère. Si tu as déjà de la haine pour ton mari, cela te donnera et badaka ko pesa yo dégoût ya présence na ye. Donc ce que moni ekaka osasuna elengité. Pour la nini haine. Ceux qui ont engendré haine na kati na yo yaya eloko bozolo ko résultat ezala dégoût. Parce que une fois boza na bino bien mais eloko wana ko lesa kati ya motema na yo oza emo présence na yo ozobaye po lokolo bosani te ezaka na mutu na yo donc soki eye yaya posa mobali oyo ya dosila nde akomonaka epusaka pasi misusu na impolitesse. Donc eloko wana soki eye mutu akozala azotunda ye likambo bien motema nesebe yo mona so répondre mabe na mobali ya beaucoup d'abord na o keza bizarre mais tout ça qui bien problème ni o kaka mangala atika ngai so na katika likambo na même ça mais yo bossa na kate ya bossa na ko bossa na plus on salaka na elle ya mobali na yo yaya e bano peso baso du maire eza. Donc, Moutou a besoin normalement, à la bouquille n'est bien. Alors, c'est qu'elle est avocat de qui mot, pas est-ce que changer. Alors, c'est qu'elle est assis qui n'est. Moutou commence à aller bien, pour aller bien. Problème pour elle. À la bouquille n'a ton robot. Alors, nous solutionner, alors nous sentir rioté. Yaya, ma saut du maire, la carte n'a pas là, et ça t'a bien été. Et ça va la monter. Et l'autre dit des autres poussées parce qu'elle, tu n'arrives pas à oublier. Comme tu n'as pas en mesure d'oublier ces bêtises, ces erreurs, il y a quelque chose à sauter. Or, que ce n'est pas bien. Et bien, donc, elle nous dit qu'est-ce que c'est belé, je suis belé. Mais qu'est-ce qui ne va pas avec ma femme? Qu'est-ce qui ne va pas avec ma femme? Or, rien. Donc, elles allaient passer. Les c'est les cas. Pour la yokaka, et comme Rameti, et comme dans mon récent, on a ressuscité, on a la pour la nini.
mobala na yo esilise sengo na oyo yaya soki ozogarde kaka haine yeba ekobanda kotinda un jour ovenger mobali na yo. Or que vengeance eza malamu te. Basi ebele tomona mpe basali ya mibali mabe mpo na nini? Mpo mobali atika mpo mobali asalaki ye malgré ke mobali asengaki pardon lokola ye alimbisa te mosusu na mosusu asalaki semblant ya kolimbisa mais na motema na ye akosala yango te yaya mwasi wana aza mpe capable ya kofinir la vie ya mobali na ye akoki mpe koboma ye parce que mabe ntango yaka nani apusa biso tosala mabe eza diable okometre boye okomi bo est-ce que kaka ngai asi yo mpo na nini parce que okokaka te kobosana mabe oyo basalaka yo yaya il faut kobosana plus ogarde ka haine yaya oya ovenger or que vengeance eza malamu te. Bible ezolobela biso na Romains 12, 17 kino na 19e partie B. Bible ezoloba ne rendez à personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. À moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. Bible dit toluka malamu. Ne rendez à personne le mal pour le mal. Bible dit tozongisa mabe na mabe te, kozongisa te. Yaya soki yo kobosana te, finalité kozala vengeance. Soki yo okoka kobosana te, okofinir na kovenger mobali na yo. Yango nde ezalaka point final na kati ya libala. Mwasi soki avenger amoni siko motema ekiti non. Eza malamu te. Bible elobi na biso tozongisa mabe na mabe te mais toluka oyo eza malamu liboso ya bato. Toluka eza malamu liboso ya mobali na yo. Luka eza malamu liboso ya mobali na yo. Raisonne de nini ya malamu na kosala me ya mabe te mwana ngai. Ya mabe te. Bible elobi Nzambe alobi ngai nde na kovenger ngai moko nde na kozongisela moto mabe oyo asali yo yo ya kosunga Nzambe te koyede Nzambe te Nzambe bayedaka ye te tika Nzambe asala oyo akokosala mais yo kovenger te yo bosana soki problème ezali yo luka réconciliation na mobali na yo mais oluka te okoka na kovenger luka réconciliation bobongisa bofanda na bino na kimia yaya baproblème ezaka partout libala nyonso eza na makambo mibali baza makambo asalaka mais je pas dit que otikala nango na motema oboya kolimbisa mpo baneti faute moko éternel te yaya moto aza éternel eza Nzambe biso nyonso toleka na biso kosunga Nzambe te kozwa place ya Nzambe te yo luka réconciliation yaya yango nakoya biso na butu na lelo pour mieux oublier le passé de ton mari il faut toujours se fixer sur les bonnes choses. Yaya, soki olingi okoka na kobosana mabe oyo mobali asala yo yaya, il faut on se fixer na makambo malamu tous les bienfaits qu'il t'a fait bolamu nyonso ya salela yo yaya fixe ne regard no wana soki obandi kotala bolamu oyo mobali asalela yo motema ezonga nsima obosana parce que nga nayebi na kati ya libala yaya mabe ezalaka mokie malamu ezalaka ebele mais biso bato toza toujours na tendance ya koeffacer de bonnes choses mpe
kotombola kaka ba faute ya moninga ya na kati ya libala yaka mabe te amona vi na koloba soki bolamu na kati ya libala eza totia ata neti sur 10 bolamu ekozala 7 mabe ekozala 3 okembi te to mosusu bolamu ekozala 9 mabe ekozala kaka moko me yo likolo ya mabe moko yaya ozoboma bolamu nyonso 9 te soki olingi okoma en mesure ya kobosana complètement totalement mabe babétise bafaiblesse bamanquement makambo nyonso ya mabe infidélité badéception sur bo mobali na oyaya fixe tes yeux na babonne chose oyo asalela yo tala makambo ya malamu oyo yo ozwi epai ya mobali wana tala makambo ya malamu oyo yo obénéficie epai ya mobali wana obénéficie nini ntango misu na yo ekomona bolamu yaya okolimbisa ye mpo kobosana mabe kaka moko ekoboma bolamu ya ntango mosusu ya 5 ans ya 10 ans ya 20 ans obofandi te ata ya 2 ans ata ya 1 année mabe kaka moko ekoboma ntango nyonso obofandi ya malamu te apprend à pardonner et oublier yaya limbisa mpe bosana toza bana na nzambe limbisa bosana oza mama okendaka eglize oyoka maloba na nzambe limbisa bosana yaya commentaire vous partagez ma vidéo partagez vidéo les émissions conseil aux femmes yaya naza awa mpona koconseiller yo nzambe alobi que les femmes âgées donnent de bonnes instructions aux jeunes femmes to apprendre bino ndenge nini bofanda na libala ndenge nini bokoprendre soin ya mibali bokobokola bana bokosala misala ya ndaku yango nde eza objectif to bito ya émission na ngai yaya kokonseye yo tala bolamu mobali wana salela yo kanisa esika bobanda kanisa esika zwa yo kanisa position nini akutela yo yaya kana eloko moko asali yango oyina moto olinga kolimbisa te limbisa bosana limbisa bosana problème eza il faut obosana yango nde tozoloba lelo il faut kooublier complètement toutes les fautes. Bible lobi, l'amour couvre toutes les fautes. Bible lobi, de quelques fautes, non. Toutes les fautes. Ezala ya minene, ezala ya mike ya okufrir. Okufrir pe ko rappele te, okufrir pe ko lombaka ya mote. Na ebi lisolo ya femme moko azaki kosala ba voyage na Europe. Na Congo sikoyo d'habitude ezalaki so alinga voyager mobali na ye nde andoki etika ye na aéroport mobali na bimisi ye bakei te aketika ye na aéroport sikoyo akendaki mpe na ntongo wana faya voyager akesa bonde na ndoki esomaka biloko na ye mobali aketika ti na aéroport atiki ye na aéroport na butu wana fallait pas voyager, mais avion ça là qui moi, les gens qui m'ont contre-temps, bah il là qu'il faut. Parce que mon père a zonga na buto là zongi, moi c'est tikal kuna, à mon avis nega kozonga teti batongo, avant tongo ka toloba, aye kozonga. Donc toloba, donc j'ai pensé tongo te, ba 4 à 3 heures à zongi na ndao. Tawaye à Betty Port. Tawa Betty Port. Mon père a tout dit, non, t'es ngaï. On voyage, on a voyagé. Mon père a fouillé le pont, c'est pas fouillé la porte, manœuvre. Mais fouillé la porte dans un awa. Si, aïe, pour fouiller la porte, là, fouiller le porte, ok. Mon père a dit, non, moi, c'est mon sous na chambre. Il y a tala, à quel côté, moi, si,
azongi azwi mwasi mususu akotie na chambre mbet oyo balala na mwasi na ye. Il y a des choses dans le mariage. Ceux qui ont yoki, au moins attends ceux qui c'est qui gagnent à vivre dans quel monté à grave na kata libana. Yaya mwasi wana kota azema mwasi mwaza ko sambela fanda ki bela kata balobana nzambe. Là moni mwasi wana asale pelo ko mokote aibisi bongola motema mvimela Yesu. Makambo bososala oyo eza malamu te. Bima na yo bima luka nzela ka okende. Ya asala mwasi lelo ko mokote. Mwasi na bimi akei. Batika ina mobali na ye. Alali na ye. Aloba na ye ni I ni O. Batika yo afandi wana. Eleki biko atuna kane mobali pete. Mukolope azonga mukobacheki pona foba zo akei na ebe poto asali basha azongi atuna mobali te. On kuta ki ona mwasi mobali asengi ba pardon ngaza na problème na yote. Na sina limbisi na wa eza problème te. Bino boyebi nzambe te ko buzo ko sa ti na mbetu na ngai do ko eza te buzo. Yaya tellement mwasi donc alimbisa mobali atuna na mobali no mote oyebi ke mobali aza ki mutu moko ando de be ma mosambela te. Ya mobali wana aya na église suite ya conduite ya mwasi na ye. Lolenge amonelaki mwasi na ye ndenge na situation wana ndenge agiraki yango eleki na ye. Ntango azopesa témoignage wabi donc mwasi na ngai na bongola motema mpo na comportement mwasi na ngai likambo akutanga nango nayebi te soki mwasi mosusu elingi ozala ndenge nini. Yaya atunaki ete akipaka na ye te comme si de rien n'était. Donc ekomi culpabilité pour mobali ti suka ayiki kobibwaka na makolo ya Yesu. Ndeko na ngai eza na makambo nayebi ke okozala makambo biso nyonso makambo ezalaka libala ezala makambo eza te parce que toza baange te toza na bafaiblesse toza na bamanquement mais attendre wana nous sommes appelés ya kooublier soki mabe ye ya sentir ya kozwa mabe koetala ngo na table non ntango yo tiango lokola sando tiango lokola fleur wandomona yango et plus ozomona yango plus on doit se méconduire kaka plus motema endobeba plus ozalaka malamu te na kati na ndako na yo. Yaya eloko nyonso ifo yeba eza na avantage eza na bainconvénient nango. Ntango yo olingaka kobomba makambo oyo ya mabe basali oyeba eke bainconvénient ezali. Et ntango yo mpe oza en mesure ya kobosana yaya yeba eke avantage ezali. Il n'y a rien pour rien. Au fournir l'effort, yakobosana mabe papa sala yo yakobosana makasi alekisa oyaya avantage ezali. Avantage ya liboso na koloba mwasi oyo azobosana bafaute to babétise o mobali na ye asalaki azogarde fi na ye mpe fi ya mobali na ye. Yaya ntango yo ozobosana mabe oyo papa asala yo yeba eke fi ya mobali ozogarde fi na yo mpe ozogarde. Avantage ya liboso yango wana parce que soki yo kobosana te fi na ye kozala expose ya yo mpe kozala expose. Ok, ce qui va vivre dans quand il n'a pas les exposés, il y a une porte ouverte, il y a un combat et vous allez permanent. Et vous avez une porte ouverte dans le démon, dans le diable, à Salaoyamoni, à Katskalibana. Mais une fois, au Yémi Kobosana, il y a au garder via Mobaliwana, et au garder finalement. La Bible ne donnait pas accès au diable. On peut accès au diable si tu n'arrives pas à oublier ce qu'il t'a fait. Il y a un nesika, ma vie est pour ça la protéger.
Et deuxième avantage dans Zoloba, personne ne saura vous diviser. Il y a un temps où il y a des gens qui problème est on va la symbolique ici, on dit ici, et si bon continuer finalement, moi tout le voyage sur qui sont là, maintenant on va s'arrêter d'abord, dit comment vous dites mon père est à son thème, si moi je vais diviser les athées, mais yo j'arrête les cas les cas. Yo moko nanu ozana courage à commettre la mot à camarade yaba okota tendenu. Avantage ezali tant yo zobosa na muto kabula binote. Et troisième ezali équilibre na bafan nyonso. Ya na kati ya bala bafan ezalaka. Ba mi pepe ezalaka. Mi pepe ni aweza ba problème. Ba tempête ebeta kawana ba mbonge. Makambo yo okutana na wana oyo boya kolimbisa ba message ya mabe omona na téléphone ba appel ya mabe ba infidélité ba découchement ya mobile kobota même libanda kowanga na yo kolomba n'importe quoi et yango makambo yo okutana mais eloko nazo conseiller yo bosana bavandi nyonso wana soki obosani yango ya équilibre ezala bavandi mosu ekoya kobeta yaya équilibre ezala obanga su baproblème te basituation makasi obanga yango te parce que oza en mesure ya kobosana oyo papa azosala. Et cinquième chose nazoloba quatrième avantage eza stabilité na kati na foyer. Soki oyebi kobosana babe o papa sali yaya foyer na bino ezala stable oningana te stabilité ekozala. Et cinquième libala ekoumela pe okozala bato na esengo yaya eloko eleki kitoko na libala ezali libala ezala esengo durer, il y a des problèmes parce qu'il y a des femmes, il y a des couples où va durer même 20 ans, mais ils ne sont pas heureux. Mais problème, ils allaient être heureux. Il y a ceux qui ont yébi kobosan, ma belle obasalio, aux amos qui essaient. Et c'est mon alibal les admios. Pour les problèmes de ça, et belé va oumela, mais batika va vivre c'est on n'a pas la tête. Autour d'un temps, 5 ans, 10 ans, 20 ans, voire même 30 ans de mariage, mais batika va ouvrir c'est on n'a pas la tête. S'il faut ouvrir la bouche pour parler, donc on y a comment nous le ça kaka, hein? Ma père on y a vivre dans le bal, on y peut ça et c'est monté. Mais yo pose en 2 ans, 3 ans, il y a ceux qui ont comme conseil au monde de nos enfants c'est il y a un qui est aussi de sa émission partager vidéo, commenter, liker, na kotinda vidéo qui est de musique tinda vidéo et qui est de musique et vous allez pamboli et qu'on s'adapte ceux qui n'ont on s'inscrit na carte na chaîne sur YouTube pour qu'on s'inscrire puis surtout Armée de la foi internationale TV. Et si quand il y a au coup de la vidéo, il faut pas pour la yo. Dans les inconvénients, il y a cause à la inconvénient ezali pour cause là, donc pas d'attachement. Ceux qui y ont tu n'arrives pas à pardonner, tu n'arrives pas à oublier le faute de ton mari. Il y a beaucoup de jamais attaché, attachement vous allez. Parce que plus on pense dans ma belle oya salayo olingaka koséloigner na ye yazo za débat mutu donc nyonso kokaka rupture ya donc nyonso oyo boyeba parce que bololo wana etindo takosa ata simba tosukuta simbi omonika neti neti ozwa lipo komoso tindi kapsi osala ndenge nini donc ozala attaché te. Et deuxième inconvénient eza trouble sur trouble ceux qui oza mutu oyo obosanaka te mabe o papa asali yo
yaya kozaka bato batrouble lelo trouble elobi trouble ofandi mwa une semaine bien soki bakimpino eye obandi koloba ye mpe motema ebeba ozomona. Donc eloko ya mis troisième nakoki koloba inconvénient dégoût na barapport sexuel. Plus ozopense mingi na mabe o papa asala yo yaya ozala esengo te ya kosangana na ye. Donc soki osali yango osala yango malgré yo mais sentiment wana ezala te po ani po mutu na yo eza na makambo ozosala te. Mutu na yo eza kaka okanzaka na makambo basali yo. Donc yango okozala na dégoût. Donc wana mutu mosusu donc na posa kutu ya mobali ezalaka ata komba na ye kwa nzete moko boye. Donc basimba so babando simba banda na mutu bakiti na nyonso partout bakiti donc ye alinganaka te lokwa robocop. Donc sentiment ekota te bwani mpo mutu eza obeba abosanaka te. Ya 2001 kanga, ya 2005 kanga, ya 2015 kanga, ya 2020 kutu ezochauffe na motema yaya bosana oyo kufa bosana so olingi libala na so olingi mobali wana olingi owumela na ye ya kanga misu na mabe na ye zipa mabe na ye. Bible dit l'amour couvre toutes les fautes. Balobi te bolingo ezipaka ya mike ya minene tete nyonso ne mike ne minene o kaka indispose motema na yo o kaka ebebisi motema na yo yaya koka na kobosana yango. Eloko mosusu nazoloba inconvénient ezali déséquilibre ekozala makasi. Et cinquième, le divorce peut s'en suivre. Yaya ntango yo olingi kobosana te ozorapele mabe un jour mpe okokabwana somona parce que diable alingaka esika trouble ezali atie makanisi mobaka eloko moko elie ale oprofite nango na kanda wana obimi libala mpe ekufaka te ekufi. Yango nazoconseille na pokwa na lelo yaya il faut kobosana tozobosana mpo na nini parce que toza bana na Nzambe. Yaya so réellement oza mwana na Nzambe so réellement yamba Yesu Kristo lokola mpo libongo bikisi na yo nature ya Nzambe na biso eza pardon. Alors Jésus l'Éternel qui pardonne et qui oublie. Ya so réellement tu es enfant de Dieu il faut kozala na nature ya papa na yo. Papa na yo abosanaka Nzambe alobi nalimbisaka mabe na ngo mpe nabosanaka yango biso mpe toza oblige tobosana parce que toza bana na Nzambe ata basali biso mabe tobosana parce que toza bana na Nzambe. Et eloko ya mibale na koloba lokola conseil moto aza parfait aza te. Lelo yo oboya kolimbisa papa lelo yo okanga motema lelo yo obanda korapele ye faute oyo asala ekoma lokola refrain moko ya musique soki na ntongo olobi te na buto koloba soki olobi na moi te na katikati ya buto koloba même na lia adoration oza capable ya koloba ngo kokata moninga ta mosusu basentiment na ye mpo na nini oza na posaka ya koyemba ekoma refrain na yo ntongo midi pokwa eya lokola kiri moko boyo tie yaya yeba eke yo oza parfait te moto aza parfait aza te yeba eke un jour yo mpe okokomettre likambo moko esengaki ozala besoin ya pardon na ye ozala besoin ya oubli ya makambo ya oyo osali ye siko soki omoni azorapelaka yo mabe oyo sosenga ye pardon est-ce que osepela nango. Donc toza bato un jour yo mpo kookomettre lokola un jour yo mpo kookomettre yaya ndima pardon ya papa mpe bosana lelo tozoloba nde kobosana obosani omoni tolobaka langage mo tolobaka kobosana libela mama si bosana mabe papa asala yo ndenge tobosana mabele ya bamama bamekisa biso toyebi yango te soki ezali ndenge nini kuna moko te toyebi lisusu te. Yaya nakomi na suka vraimen ya émission na ngai Nzambe na ngai apambola yo oyo mwasi oyo odisposaki temps na yo mpo na kolanda nga na kati na émission conseil aux femmes. Yaya Nzambe apambola yo kobosana te kopartage video kobosana te kolike
kobosana te kokomante yaya kobosana te surtout kosinscrire kobakisa to babainscrire na kati na chaîne na biso ya YouTube ekozala lipamboli malingaki vraiment yango na clôturer tokabwana na yo oyo disposaki ntan na yo mpona kolanda ngai tokoka nakoka na kosambela mpona yo avant na clôturer émission na ngai nzambe na bomoi na pesi yo lisusu merci mpona ngolu oyo osalaki nakoka na kopresente émission e na ntango nazosambela mpona oyo nyonso alandaki ngai mpe ata oyo akolanda video oyo nsima nzambe losambo oyo ekoka na kozwa esika na kati na bomoi na ye mpe nzambe yo exorce yango losambo na nga na pokwa na lelo ezali yo okoka na kotia motema wana oyo olobaki j'ôterai le cœur de la chair mpona ya pierre mpona koka na kotia ya chair nzambe longola motema ya libanga koka kotia motema ya mosula motema eza flexible motema epardonaka mpo obliaka motema oyo ya monene nzambe esunga losambo na nde ezali molimo mosantu apesa makoki wana epai ya mwasi nyonso oyo adispozaki ntan na ye ya kolanda ngai na kati na émission oyo motema ya kobosana nzambe yo limbisaka obosanaka bible olobi soki ozalaki kotala mabe otalinga komomela liboso elongi na yo te nzambe pesa biso mpe motema wana ya kobosana mabe nyonso bapapa basala biso ezala bafinga ezala badeseva biso ezala batuka biso bapebisa mitema na biso nzambe pesa biso mitema wana soya lokombo na nyonso oh nzambe na nga pambola yo nzambe André Leonard azala favorable mpona basi nyonso oyo balandaki biso balandaki ngai na kati na émission oyo nzambe azala na yo asuka yo mokie oyo oyoki lokola toli okokala na kotiango na misala par la grâce de Dieu soki yesu akozonga te tobondani jeudi prochain. Tunika tata apesa boboto langa eza elamba ya famille oyo mwasi ya Potifara longolanga ezalaki ya bango oyo misa